Oh, ils ont pris d'interrogation. Bozomona. Vieux démon, vieux jaloux, à côté du Kambouya Fali Makasi. Alobi ye penza, il faut quoi ça Fali. Vous comprenez, nous tous le belat. Vous comprendre, hein? On va comprendre, te. A ebisingai, na ko ebisaya ta na suka. Bota la photo bien. Bota la photo bien. Bomoni? Ok, merci. Je crois que Bomoni. Donc, vieux démon, vieux jaloux à côté du Kambouya Fali Makasi. On a expliqué bino parce que oh information on a zopé ça bino et outi na famille ya Niki Menga. Et outi libanda te. Et outi na famille ya Niki Menga. Donc, nous détaillé na information nous sauté parce que nous sous kande na ebisi bino et amakama molili. Et amakama molili donc amakama molili to tikela pe batu ya molili mais na obete la bino ka moi lisolo muke. Botia ba cœur ba commentaire bazo signaler oui, yo penso komi ye wana. Bo partager. Donc, Niki ta mabandaki makamuna ye oyo ke ate photo ba bébé 3K et tout ate moi vidéo moi live. Abande ko sala ngona ndenge anuire falite. Abande ko sala ngona ndenge a détruire papa ya bana na été. Abande ko sala na yango na ndenge ke donc azo s'amuser na ye et tout aye bana boye ba épé parce que azana ba projet na azana ba faire na ye o azo linga ya ko sala na Kishasa. Azana ligne de vêtements na ye asali o azo linga ya na ko sala ngo na Kishasa azaki na ye kaka tu aye bana et tout bocha épé ka ndenge zalaka nango kaka. Ezalaka nango kaka la basi nyo surtout boye bu makambo ndenge zalaka. Bocha épé mwaka. Makamango tango ebandi niveau makambo yango ekomaki kokendele na vie demo lokola pe aina Fali Makasi Fali da comprendre te que vie demo aina ya lingaka ete abino c'est le moment où ngai pende fona profiter parce que ngamoko na ko ndima mamba viol kaka ngai moko te na ko ndima kaka te ke ngamoko na zalaka ka kombo viol kaka ngai te il faut tous attendre de na moi solo ba viol pour et ça la moi équilibre tous à moi de la kata masolo ba viol et ça la moi équilibre a côté na sima akomi ko benga niki ko tia penza ke no yo penza il faut ça la ke tango penza badai ko bimana oh ezalaki mineur et tout muto akoza pe na makanisi mso azaki na ngote mutu moko yo te makanisi aye ko tia ide moko boya abi e ko za pe ide ya bien na mekananu mutu. Merci ma chérie Lauriane Libambou, Bafana. Coucou à toi ma chérie. Cécile, Moutaza Moutou, vieux jaloux, vieux démon, à côté, à comme ko pousser maman ya bana na biso mpo fallait az artiste o azo sala fierté na kati ya Congo, azo sala fierté na mboka na biso na ba mboka nyonso to azo kende, azo tombola drapeau ya mboka. Aosala makambo oyo batu basala te o pe ba vie wana basala te et comme si lelo bango mutema mabe parce que lelo na ko yebisa bino na ko yebisa pe Fali bisika azali avanda na kiti ayo kanga yeba ke vie na linga kote et puis yo moko place ozali o yebi yango pe ke vie wana linga kayote ayina yo makasi mais na yebi te regardini soki ko bosa na ndenge zalaka ka muto bosani eloko ni esala ko kende ko kanga malisusu na ye. Tala lelo. Vie na biso wana inaka papa wemba ye wana na zolobela. Ye wana. Siko ndenge nini vie akoti na makambu ya Fali pona nini akoti botu na nga pona nini akoti na makamba Fali. Pona nini akoti na makamba Fali po luka a détruit carrière a Fali a détruit Fali pona nini. Nazo mela mai nazo ya nazo ebisa bino pona nini vie
des morts akoti makambu ya Fally Ipupa akoti yango pona ni pona nini alingi ke bazala bomoni teke na maramba niki mutu bobota na bana bozana bana comment ko violer yo eza ozaki na 16 ans ozaki na 15 ans ba chéri musuba eza bango bazaba 15 ans bolingani na bino so eza amour ya solo mwasi andimi mobali pa dimi bosani na bino pe ba maramba na bino. Comment bande ko kende na koto neti kende neti ba koto viol e bando kende ndeni nana pesa ki ide wana e koma neti ide ke ya maramba viol nazo ya mela na ojia e bon nazo ya je demande ga ka osanga mungo. Bon non mais la jus de citron na gingembre pour la reconda kaka. Oh, nous sommes à régime. Jus de citron, à gingembre. On a des musiciens, on a pas contre les musiciens, mais on a la vérité parce que les musiciens ont la vérité un peu comme ça. Donc, comme on a makambu, les cas qui ont des mots et tout, makambu oyo. Et les carabane déjà les caca et ba viol ya ba danseuse to mona kango bino pe bo mona kango ndeke ezala kindenge tambola ki na ba procès ndenge les kaki parce que ba marambusu biso to yebi to ninga koloba te parce que to boya kana biso to tika kaka marambu ele kaka ndenge zo le kawana mais to yebi ba marambu belé to yebi penza marambu belé so to lobi ba ka belé to yebi penza mo ebelé pe ya ba vérité ya solo. Vient na biso azalaki na procès na poto azalaki na procès na ye na poto ndenge kaka na yebite na bato ya poto yango bazaba lobaka baza mayele na bato ya Kinshasa yango ba intellectuel tozo nazo comprendre ki mayele na bino te ki intellectuel na bino te mutu ba accuser ye na viol séquestration ya ba fille et tout ba accuser nango to mona ki biso nyonso tout olandaki marché tout olobela kango te mais to landa yango biso nyonso tout. On l'a condamné de 2 ans avec sursis. Mais Congolais lobby que bah quitter. Ah! Moutou ba condamné 2 ans avec sursis au lobby que bah quitter na ndenge nini. Tant ba lobby 2 ans avec sursis, ba lobby sursis, ba lobby te que il faut ça dans la kacha boloko non. Mais osa condamné. Osa liberté. Osa condamné bazo landela yo bazo telela yo. Bazotalela yo tant ngana sekaka tant batu bayaka abalobaka ke a violate est-ce que viol boye bisanga na mpenza bino ba mama viol ezani parce que ngaba violent na bango ngai te boye na yeba penza mama viol ngo ndenge ezalaka penza bien ezate viol ezani pour lelo na koma koyoka na bapoto kuna ata mwasi oyo bobala ni na ye soki o forcer oyebise ke o bimba na yo o coucher na ye na makasi na force poza mobali na ye mindele balobaka ke eza viol parce que azalaki d'accord na yo te balobaka ke eza viol siko tangu yo ozwi bana ya bato ya mike naloba ezala o bazalaki pe misusu bazalaki mpo misusu ba hypocrite bazebele bayaka kokosa makambo ozwi bana bato ya mike parce que toyebi ndenge lekaka ngana kenda kosigner contrat kuna na boya kokende 2 fois na kenda première fois na boya na ngai wana na tolongwe vivre na boya na bino vient des mots kutu appelle tala bota ratina niveau na la 5 vient de moi beninga bido ndenge za boye yo penza na ngai photo bota penza mwana na penza photo pese kombo ako nabi nandeni nabi tuninga bolo nandeni ebala no ndeni nanzela nini sikobozo mutaza dana ba idea bongo 2 fois dernière fois tant na longwe pa wera na kenda wana kutu penza na signaki na contrat que lundi penza na kozwa voiture na kozwa mbongo ya garantie ya ndaku na kozwa penza nyonso tout boye makambu nyonso tout mais na boya kokende pour na boya kokende après wana nazwa pe mbongo kende osala suite makambu nyonso makambo nga na monaka na bina kutu na kotite de na moni makambu bodo ki seke nzelo penza
il faut na pakata mbango. Donc na kima na ngai na kima bitete anga na oke na ngai te boyebi amandi via tena ngai ya combien quand na signé un contrat pas mana soit pour ta biki ya pamba ya yete mais via komela nga penza ke na kanzo na contrat parce que on a ba témoin avocat na nga zalaka na une copine à moi Ginette Kolonga et bon elle était venue avec moi comme mon manager accompagner nga comme mon manager et tout via le binôme des ayonde au signé contrat boy même ceux qui au boy ko kota il faut dédommager nga $100,000 nga bi $100,000 nga ko dédommager na zini na ko na bina ta ko bina te na zia te loko ko zoate bongo $100,000 nga ko dédommager ya likambuni donc to boucler ko to wana to kende siko pourquoi vient à côté likambu ya fali na ya niki parce que muto azo pelisa oyebi ke ba musicien belé bazana sima likambu ya fali ba musicien ebele na ebisi bino lelo ba musicien ebele bazana sima likambu oya fali na ba musicien o bazala na poto bazana sima likambu fali oyo bazo tinda penza bazo bangonde penza ba opelisa moto sala koma finga kende tiko tinda ko pesa ba ide ba kende na ba tribunal bazali mais bazo bosana ke ba makambango basala biso peto yebi ba bosana yango ndela lobaki mutu ba condamné 2 ans avec succès bino bolobi non ba quitter mais boza mayele bo abato mayele yango boloba boza mayele comment bokoy ko raisonner bongo penza mutu ba condamné 2 ans avec succès bino bolobi ke ba lobi bien ba condamné mais bino bolobi ke non ba quitter via zalaki a quitter te via makambo sila quitter makambo zalaki toujours en cours parce que babande kolandela kozwa ba preuve mususu parce que il y avait d'autres filles il y avait d'autres sœurs oh ya basi bazalaka bango pe bazaki na besoin ba témoigner bango pe bazaki na besoin ba pesa témoignage na bango bazalaki parce que ceux qui besoin se rappeler bien condamné que des avec succès parce que Andima qui que non la fille oui je sortais avec elle mais elle avait nié que elle avait 15 ans qu'elle mineure je savais pas qu'elle était mineure yo comment moi na yaki na epa na yo mona ki bonza so otali moi no bongo ke o aza mineure yo moko po sali passeport na acte de naissance na em kolabota maki ezape mineure comment ko lo batoye bakite comment ko lo batoye bakite vie na motema mabe na yebotu na ngai nini ndenge bandeko ya basi o baza na poto na kotanga baza ba Bénédicte ba Françoise Marcation baza moi ebele o bakimaka série wana batikaraka série wana pona vie parce que soki potali balongwaka série moko na fali pona vie fali mutu atinda bana wana bakende kofunda ye ke ye aviolaka bango pona vie na mutu na ye fali pa ye biango na mutu na ye eza ke fali mutu atindaki bana wana bakende kofunda ye po bakanga ye yango tanke fali atindaki bango bakende kofunda ye po bakanga ye akoye kolinga fali te akoye kolinga fali a avancer te ye pe kaka efo aluka pe kaka na ndenge moko ka bakweya pe kaka na maka ye pe kaka fali akota pe kaka na kati po bakoma dete so boza mwa de esala mo équilibre donc so babeti ya yo boye babeti pe ya moninga esali mwa elongoli mwa soni alors que fali atikala ko violer te fali azana jeune donc azana jeune ko ok so ka lingi mwasi roboya te azana makambu pona vie bana wana ndenge bafunda ye ki aviolaka bango akangaka bango eza fali mutu wana na yebisa bino vérité oyo euti na famille ya Niki ndenge vie ye moko azotia pression kuna na famille vie azobenga na famille ya Niki azobenga na yebisa bino vie azobenga aobenga makasi po vie atikaka likambu te ye atikaka likambu te
aobenga makasi azobenga makasi azotia penza pression azotia penza ko boyoka kala te ba audio ekobima awa ba enregistrement ekobima ya vie awa kala mingi te ba enregistrement ya vie ekobima azobenga makasi azotia moto. Mais pourquoi nous détruire moi na yo moko sale nous détruire lisusu pourquoi yo moko donc vie azana sima makambo oyo ba musicien belé on otanga kombo te pona boye kotanga ba misusu bazana ba Paris boyebi bango pe balingaka pe munani falite baza pe na sima makambo parce que Niki abandaki na yango eloko moko ezalaki nango belge azosala na ye abandi osala yango te na ndenge aluka ya nuire fali to anuire nana to anuire bana nana non bato bapage nde mutu bakomisi yango ke Niki alingi anuire fali anuire nana anuire bana nana bango bokomi ti koluka kotia rancune conflit entre bana Niki bana nana alors que baza bana tata moko lelo so ba mama na bango bazate papa na bango azate bakosimba na kala bango na bango wana bosimba na kala bango na bango wana po bakende liboso mais bino bonibo ya kotia division bo détruire na kimotema na ki jalousie na bino so bolinga kafali yango lokola bokoma alinga bino te e komi jalousie na bato oyo alinga na bato oyo bota na bango bozo ko se souffrir net ke na bolingi fali bozo finga Niki po bolingi fali bozo finga nana po bolingi fali po bazo linga ba salir fali yango bino bozo finga bango bozo humilier bango po ba salir fali te alors que bozo bosana ke tant bozo finga bango lokola baza na lien na fali